Bandeko na nga kaka nde nayebisa bino toye tolali tolamuki boye kaka dossier ekoti. Bandeko na ngai, j'espère très bien biso nyonso tolandi très bien sortie médiatique ya ancien producteur ya JB Mpiana papa chéri ya Joka Bengele. Joka Bengele. Bandeko na ngai abemi depuis a décidé ko bima na ye sur le média. Aye ko bimisa ba secret moko boye o epelisi moto penza moyen ezate et apelisi yango kaka pona Koffi Olomide te et kaka pona faire JB Mpiana te mais aussi pona Koffi Olomide. Sortie médiatique ya Joka Bengele et ko pelisa moto. Je ne sais pas si de votre côté vous vous rendez compte aussi. Personnellement nga bandeko na ngai eloko wana ezo sala moto na oyebisa bino. JB Mpiana, il fit un temps JB Mpiana zalaki na ye na coin na ye to bando mona yete sur le média kaka ndinga lobaka le calme est bon donc a préféré kana ye ko fanda kimia na coin na ye azo vivre vie na ye depuis a se retirer moi la musique a préféré na ye ko zwa penza ton na famille na ye parce que bino mo boyebi très bien que ba artiste wana moko bazalaka na temps te koleka ya ko passer entre en famille na bana na ye na mwasi na ye depuis bandeko na ngai JB Mpiana azali na coin na ye mais Joka Bengele aye koleka sur le média alobi ba secret abimisi alobi ndenge JB Mpiana azalaki petit na ye JB Mpiana azali mutu aliboso te amemi ye poto ya koli na poto asa mwana poto ya banda koli na Espagne ke na poto depuis kala tanki mutu abando la kisabata na ye ba après-midi na ye na ba Santiago Bernabéu na ba nani wana ba trophée ba salle wana donc de ba après-midi na ya bando lekisa alors que biso tout oyebi très bien que mutu amemi Joka Bengele malali boso na poto eza JB Mpiana. Voilà, bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez suivre. Bienvenue encore une fois Balandina Biso Yasika. Bienvenue encore une fois Balandina Biso Yakalato. Souhaitez Binokaba. Bienvenue et surtout de partout où vous êtes en train de nous suivre. Bandeolanga Bobo Sanaka Pete Ndango Bolanda Kabiso ko liker, partager et commenter. Cela nous fera énormément plaisir. De la même façon, j'aimerais aussi qu'on rappelle Balandina Biso Yasika. Si c'est toute ta première fois, tout comme Mbalanayo Yaliboso. Ya kolanda chaîne abiso SNM officiel tozo souhaiter bino kaka ba bienvenue na système moko ya propre ko bosa na kapete ko sabonaka tango sabonaka pe ko bosa na pete ko cliquer na ngonga notification comme je l'ai toujours dit malamu ya ngonga notification ezalaka à chaque fois que SNM officiel ko bando publier ba vidéo ya sika bo zala notifier. Alors sans plus tarder bandeko nanga to évoluer na sango na biso to évoluer na dossier na biso. Na biso ka ndenge to bando loba bandeko na ngai. Pourquoi bandeko na ngai na kilelo soki bato bazo swana il faut makambo nyonso eleka kaka sur le média. Déjà bandeko na nga pour vous rappeler nga na ye awa ko condamner mutu te. Joka Bengele na JB Mpiana tant oyo bazwaki ba nani bazwaki ba décision na bango ba signaki ba contrat na bango biso tozalaki te. Alors lelo likambo ebimi baswanaki et puis il faut sikoyo biso tout tomona toye bango pe sur le média. Pourquoi bandeko na ngai makambo nyonso il faut eleka nyonso kaka na média. À un moment donné biso bato to bosanaka keke makambo soki déjà bosali erreur bomemi yango na média debo aggraver yango. Debo aggraver yango ezala babilo mususu o ezala kaka bo arranger entre bino na bino. Joka Bengele to bando bona bava et bien je m'excuse ye na JB Mpiana. Mais kilelo e komi ba jeton na ba jeton. Joka Bengele to bando mona e ba aller retour na Koffi Olomide mais lelo akomoyo bisabango ke bato wana babando ya kolia epa na ngai. Ça fait quoi si lelo batu bayaki epa na yo? Parce que lelo tokoki koloba ke Joka Bengele ye asi alie pa mutute. Bandeko na ngai. Lelo Joka Bengele akomo ye bake akomo lobake yende mutu asali JB Mpiana.
Azwe jibe mpiana wana bando mela ba whisky moko ba moins cher, jibe mpiana wana bando fréquenter ba place moko boye. Hein, yende muto asali ke lelo jibe mpiana komi papa chic, papa propre. Hein? A comme fréquenter ma place à bien, comme mela ba whisky à cher, ye muto bando bise ke ba whisky o eza bien. Bon, ceux qui osali biloko wana pas na muto ya mabeza wapi. Na kilelo oyo batu ebele baleki kaka na nzela ya mutu moko boende étoile briller. Moi je l'ai toujours dit na ba analyse na nga nyonso na sala kaka ke nzambe soki alingi a honorer mutu akitaka na CT pour que alekisa yo nzela te. Nzambe aza mutu a fonctionnaka na ba opportunité. Nzambe akofongola yo opportunité moko boye. Non fali pour bando beta mizi na ya na bandal. Afongoli ye nzela moko boye. À côté na quartier latin lelo fali poupa. Vous voyez un peu. Fali zambe faire rigola bando beta musique na nzela fongoli li nzela moko boye wenye musique. Lelo toyebi gola shetani. Alors, Joka Bengele soki lelo yo muto sali ke jibe mpiana komi ndenge azali. Yamabe eza wapi. Oyo koki ko le kamena sur le média ko banda ko yemba lokola nzembo. Oyo saleli muto a bolamu. Ya bolamu est-ce que balobaka ngo sur le média? Tika nzambe ye moko afuta yo. Nga personnellement je suis pas pour na réaction à Joka Bengele. Lelo aye ko hein kotia penza papa chéri na mesa. Akomo loba ya mabe pona ete jibe mpiana c'est mon petit oui. Akoki ozala inférieur concernant la âge à sa petit frère na yo oui, c'est tout à fait normal mais bo sali ensemble, bo bando sala ensemble. Hein? Biso tout oyebi très bien que yo zaki manager à jibe mpiana. Et on sait comment est-ce que le management de ça et ça là. Comment est-ce que ça fonctionne? Ce qui mutoaza manager na yo yonde muto bando futa manager na yo. Mais le Joka Bengele a comme le bakeye muto abando sala nyoso pona jibe mpiana. Nous tous nous savons très bien que ce qui na musique ya mboka na biso ezana bato moko boye bazalaka ba mi respectaka. Bazalaka très cool. Jibe mpiana il fait partie à Batouana. Bato benza ma musique ba artiste musicien mboka na biso ba se respectaka. Bazalaka bien na bato nyonso. Biso tout toyebi ke jibe mpiana il en fait partie aussi. Azana liste wana soki baza ba deux akoki ozala ta deuxième personne. Koleo kalelo biloko oyo Joka Bengele komo lobela jibe mpiana ezo pesi ezo sala biso motema pasi. Hein, nga personnellement, je suis pas tellement content et je suis pas tellement pour Nabiloko jibe mpiana et Nabiloko Joka Bengele azo salela jibe mpiana. Koleka na ba média, koloba boena boe matie kiti, biso tout, nous ne sommes pas obligés à koyoka biloko wana. Vous pouvez toutefois co-arranger na silence dans le calme en privé. Ce qui bomuli na bino ke bozan pour ça co-arranger te. Pourquoi komema makambo wana sur le média? Biso nyonso toyebi très bien que na mosala ezana ba réalité moko ebele. Bato soyi bazo sala na misala ba réalité ezalaka ebele. Mutu nyonso na mosala oyo asalaka yebi très bien que na mosala oyo na salaka ba réalité eza ebele. Alors nous ne sommes pas obligés ba réalité nyonso wana ko beta lisolo bato. Koyebisa bango ndenge ba réalité wana ezalaka. Bandeko na ngai. Je ne sais pas, personnellement, je ne sais pas. Naibité côté Nabino, ceux qui bossent pensant à côté à Joka Bengele. Moi, je ne suis pas là en train de kolobaki biloko de la façon où azo mema biloko eza bien te. Eza bien te. Le loto ebi ba soule kauka. Ba sali na ba fali wana des années. Il fait un temps babando solo la te. Mais surtout si tout le monde soule kauka te qui a l'équipe ba média denga mutu na stobo yebi très bien que babandi kala ko travailler ensemble. Ba arranger qui yango lelo ba soule kauka aussi il faisait partie à bateau bazaya ba membre ba organisateur il y a double stade de France ya fali. Il y a d'autres choses que ba évoluer dans le calme. Parce que le lobo ko soit na bobo sana pété que lobby
bokoki ko arranger. Alors ceux qui bo arranger comment na ebele o bolobi na ba média ebele o lobi na ba média, comment est-ce que tu vas arranger na média lelo bako rappeler yango nyonso parce que bato lelo bakomi ko ceux qui lelo comment ko boheleki sur le média ba bombi vidéo wana batie vidéo wana quelque part bazo effacer yango teke to rappela kaye les médias lelo oui yoko le lelo sur le média bato bakoyoka oui tu as fait le bien pour l'artiste beaucoup vraiment c'est trop oyo sali le pour l'artiste boswani peut-être l'artiste yende muto azalaki na tort yondo zalaki na raison mais lobby bokoki arranger alors biloko oyo nyonso bozolo balelo comment est-ce que boko effacer yango na média lelo c'est très grave bandeko na ngai. À un moment donné nos producteurs au bazo produire ba artiste na biso ba manager au bazo manager ba artiste na biso un moko bozala moi cool na ba artiste na bino bozala moi cool toyebi ke toza bato un moko koki ozala na yo par exemple ozala ndako swani tina mbama oyo aboti yo mais lobi boko arranger. Alors ceux qui boswani ce n'est pas la raison oyo ko siko toleka sur le média toloba du n'importe quoi te bokoki ko swana boye bolobi boye na boye boye mati ekiti mais lobi bo arranger. Alors s'il vous plaît loko ngona ko senga ande mingi ba producteur na biso toyebi très bien que bozalaka na ba secret alors moko bokoki ko swana na artiste na yo oza manager o manajaka ndeko na yo mo boye un moko bokoki ko swana bozala ba secret na bino parce que bosali ebele alors eloko to senga eza nini boye baka moko ko bomba koswana ya libele ezalaka te moko koki eloko moko boye esali ke abino tu boyoki kanda makasi mais koswana ya libela ezalaka te eloko wana ko arranger ezalaka kaka. Alors s'il vous plaît à un moment donné toyeba kobombaka biloko mosusu parce que na ndenge oyo joka benyele ayele azali lokola na rage moko boye inexplicable komona ndenge azotia penza l'artiste ya JB Mpiana na mpoasa moyen ezate moyen ezate ce n'est pas du tout bien. À un moment donné totia mwana se eza makambo mokili tokuti yango wana mokili tokotika yango wana mokili tokokende nango na nani na paradis azango te biso tokotika mboka na mokili ya nzambe oyo toyaki kaka ndenge c'est écrit dans la Bible que toza ba pèlerin donc toza ba moleki nzela awa donc à un moment donné to bandoti en moi na se s'il vous plaît ce n'est pas seulement dans la musique attends la ba vie auto vivra ka c'est pas dire que ceux qui soignent na moto déjà non c'est la fin du monde non déjà il faut le babylone nyoso sala qui est bola munyo socio sali lié non ce n'est pas comme ça à un moment donné bande ko na bicho bon mon ati na l'artiste JB Mpiana artiste mobo là qui ami bombaka makasi ma ye o akomi ko répondre na ba réseau akomi ko longa na ba sortie médiatique eloko to mona ngo kala c'est quelqu'un oyo amitié atie na azui moi distance moko boye na ba réseau na ba mingi na ba plateau parce que na ba plateau ana kaka ndenge je l'ai toujours dit qu'en tant qu'un artiste koleka na plateau eza mabete mais le cas na système oyebi ki awa nazo leka naza na projet JB Mpiana naza mutu oyo azui déjà c'est le ko la to lo ba retraite musicalement donc akoki leka na plateau te kaka boye parce que azali surtout azali surtout te na ba news ayemba lisusu te banzembo malgré alobi kaka ndenge apesi biso alobi ke akobeta concert na poto kala mingi te oui c'est un légende akoki na ya telemika boye asi décider non voilà na beta na nga tanzembo moko boye c'est tout à fait normal mais koleka na ndenge ko répondre ce n'est pas du tout bien bandeko na biso s'il vous plaît bandeko na nga je ne sais pas nga personnellement oyo ezalaki analyse na nga nayebi te pas na bino soki bo sepeli sortie médiatique ya Joka Bengel nga personnellement na sepeli nango te c'est une bonne personne nayebi yango mais na ndenge ve pensa abimini na nzela ya bien te s'il vous plaît ya moko to mitolo ba moi ba vérité
Voilà, bandeko nanga, si c'est toute la première fois qu'on a la chaîne Abisso NSNM officiel, je vous prierai toujours de vous abonner. Abonnez-vous massivement et surtout, bobo sanaka pété, cliquez dans la notification. Comme je l'ai toujours dit, madame, la notification est à la cas. À chaque fois qu'il y a une NSNM officiel, qu'on va publier ma vidéo à Sika, boza la notifier dans le système moko ya propre, dans le système moko ya kitoko. Bandeko nangai. Voilà, comme je vous ai toujours dit, bandaka ici la ka, yango toko minasuka partage na biso ya lelo. Merci encore une fois Balandi Nabiso à la chaîne Abisso NSNM officielle. Merci encore une fois Balandi Nabiso Oyo Bozalaka tellement fidèle ya kolanda chaîne Abisso à chaque partage Nabiso Bozalaka wana. Sentez-vous aimé Boza tellement ébélé comme je l'ai toujours dit que Boza plus de 20 000 personnes. Ceux qui tolingi do bando tanga bakombo toko si la lelo te. Boza tellement ébélé boy baka teke. Boye bakeke tolinga kabino makasi et puis to sepela makasi koyoka ki bolanda kabiso. Alors bandeko nanga, permettez-moi toujours de vous dire bye bye et surtout à la prochaine. Ciao. Un système quoi propre.